Congo Esengo TV. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Esengo TV. Vous êtes trop amoureux du pays. Mbote la bino balandi ya Congo Esengo TV. Toza awa kaka na prison ya Makala, hein? Babi butu e inda katongo etanaka. Donc tongo etanaki déjà balobaki batbaya honorable Mike Mukeba ya kobima lelo. Mende bino mo bozomona abimite. Yango bomoni ba activiste et puis na bana mboka ba onyoso ba yaki pona koyamba honorable Mike Mukeba ndenge bazosala babandi ko sala ba nini na bango bazosala ba mouvement na bazosala de façon que ba libérer honorable na bango balobi aza député na bango o ba vota na commune ya Lingwala bazana posa ya libération na ye journée ya lelo yango binomo bozomona comment est-ce que babandi ko sala ba manifestation na bango donc Mike Mukeba lelo akobima lisusu te et comme abimal aye batu baya lisusu lobi na 11h que lobi na 11h bakobimisa ye toyebite pourquoi bazosala bongo akobima lisusu te ou comment boye lelo boya lobi na kuna yango bomoni comment est-ce que batu bazo silika omoni comment est-ce que ba peuple bazo silika donc binomoko bolanda ndenge ambiance ezoleka a ezoko se passer awa liboso ya prison ya Makala. Le peuple gagne toujours. Le peuple gagne toujours. Le peuple gagne toujours. Le peuple gagne toujours. Mukeba il doit sortir. Mukeba il doit sortir. Mukeba il doit sortir. Mukeba il doit sortir. Kamera ibie. Bakangeli biso Mukeba. Bakangeli biso Mukeba. Bakangeli biso Mukeba. Bayi doit sortir. Mukeba il doit sortir. Ah bon à Mike tout. Oluka kama lelo na
Yambo, nakobanda ko remercier ba journaliste nyoso ba compagnie pendant 2 jours. Vous savez Moussala Malamu, vous avez aussi effort mingi. Je pense que vous avez la digne confiance au Pessibiso pour Bitumba au Yotoko Mene et Alipo Namboka. Tolinko Sabino officiellement. Lilo. De Konabiso Mike Mukibai, député provincial de Yalamuka, il y a Lingwala, Akobima Lobby. Mokolo ya jeudi pe ayuti ko yebsanga siko même pas 5 minutes alobi na baye banso balinga kangai na ebete bonyo kwa mingi na ebete bosali batu ebele s'il vous plaît lobby ngule bete betate na kobima soki pe na ndenge ya mibeko abimite bakoko bakola muka pona kobimisa ye mokolo malobi ya liboete donc bo ya binobanso lobby à partir ya 11h 12h toza lebele awa pona nini abimi lelo te boyoka kisango ete zuzi wana yaki na musala na ete ba avocat balandi zuzi wana tino na ndako na ye ba signer pe mokanda yango oyo tobana luka ba signer arrêt wana ba signer yango c'était ça le plus important tango arrêt ba sisi ko signer yango ba avocat bazui arrêt wana ba ye nango na cour d'appel arrêt longo na cour constitutionnelle ba ye nango na cour d'appel pona ni cour d'appel parce que cour d'appel nde e condamnaki Michael na o ba benki arrêt avant dire droit avant pas sambisa ye donc c'est ngai ba yebse bango ete eloko bosala ki ya mabe coup ezali kolo constitutionnel annulé yango tango bauti okoma sikoyo na cour d'appel bazuzi ya cour d'appel bakangaki bureau na bango déjà avant l'heure normale bavoka bakomi pendant l'heure mais bato wana okwa bayebaki bakangaki bureau bien avant pona konyokola Mike mais bobanga te bokama te ezali un procès politique. Ils allaient à manœuvre à manœuvre dilatoire. Pour nous dilater ce jour dans la prison, agno kwama azala démoralisé. Mais elo ke bangi sa Mike Mukibai et alite. O yambala yambo akota na makala te. Mais yambala yambo akota na bolo côté. Lobby to ya la biso banso wana ya maloba na koloba na komba Mike auti ko yebisanga ete Prince Penge bana bana mboka lobby 11h bazala wana na kobima. Faites-y confiance, faites-y confirmation. On a un lekina motomoko wana lobby, il pas yoki que non parce que lobby na yeke ba utiliser document na tongo peut va libérer donc lobby 11h biso banso yaka na siffler na yo poto kolonga makolo wate bisika to kena Mike Mukibai. To pesi bino merci mingi. Boyoki bino moko ndenge Prince Penge auti ko confirmer auti ko loba que Mike Mukibai journal lelo akobima lisusu te bino mo boyoki. Donc botala bino moko comment est-ce que ezoko s'est passé awa na prison ya Makala bino mo bozo mona en tout cas ambiance nini ezoko s'est passé awa.
toza bongo en direct il y a prison centrale à Makala to solo na ba activiste mbote maman on bo se manifester je ne sais pas bo se manifester pourquoi bon si aujourd'hui c'est décidé de manifester liboso prison centrale de Makala les apôts n'avant moi irrégularité mon président na kati ya justice en mboka na biso aujourd'hui ça fait 2 jours 48 heures nani cour constitutionnelle oyo to bengaka o babengaka bato basala mibeko bato basala droit babengango dernier ascenseur ils ont déjà décision pour libérer l'honorable Mike Mukebai mais fort malheureusement ça fait 2 jours 48 heures to vandi awa donc c'est que l'honorable Mike Mukebai a bimité c'est que eza volonté manifeste ya mutu moko boye avant de dossier pour abimisa honorable Mike 2 jours en union saison bimate raison ezani ba pesi raison te bon lobby to zalaki awa ba bisa biso que non juge il fallait tirer dernière signature azalaki na plénière. Alors, vers 17h, si nous sommes en Dakou, lelo va libérer honorablement Mike. Alors, si on prend lelo balobi nini parce que lobi balobi na bino que juge Joana Zaki na plénière et lelo va pousser raison nini. Bon, jusqu'aujourd'hui raison ils ont connu parce que non, ce n'est pas possible à bimalelo, tout c'est la lobby. Tous ignorer raison parce que ça peut raison que c'est au Ok, merci beaucoup. Tozo continue toujours que solo na ba activiste. Mbote maman. Oui papa, tout le monde se manifester. Pourquoi vous se manifester? Oui, tu se manifester le lopo. Normalement il fallait maïka bima lobby. Lobby bah c'est que non bima lobby te vu que signature est coqualité. Il fallait bah juge sangana pour ba signer ba on surtout. Mais aujourd'hui on est surpris. TRO on nous appelle là-bas oui ba bureau est fermé. Donc signature tout de suite moi maïka bima pe exacté. Le bureau est fermé, mais baloba qui est là à 8h. Tu comprends, était au commisiko 18h moins et bah décider ni balobi ni pesi ba raison ni pourquoi Mike Mukebai a bimité les lots. Bazana ba raison ou est valable té au bazo pesa jusque là. Donc on a compris que jusque là malgré état des droits n'enye baloba kezali mais tozo mona ngote po jugement a été déjà rendu. Les loyo Mike azana 3 jours déjà na kati. On ne sait pas qu'est-ce qu'il faut faire. Toroya lisu lobby biso to lembate à chaque fois on ça biso to yaka biso to roya si juste Mike akobima to c'est la libération à Mike lobby on sera ici à 11h et j'appelle tout le monde to ya na 11h oh ya lelo za muke ya lobby ko leka. Merci beaucoup. Bandeko to benga bandeko nyonso ba congolais ngana za activiste pro démocratie ya mouvement citoyen. En fait Mike Mukebai c'est un activiste politique oyo que non a soutenir biso baboloko nyonso obi bango bakanga biso Mike Mukebai a soutenir biso tozo comprendre te ba délibérer procès na ye aza innocent comment fait-il ba koki ko politiser kaka lelo ba bimisa sous information que non ba député ba lobby boy en fait to vota ki ba député wana ba député provinciaux pour ba na compliquer biso moka ba congolais nazo ba député ba lobby ni ba député ba lobby va maintenir sanction ya Mike Mukebai à continuer à croupir na kati ya boloko comme si balie kania kamoko boy biso to accepter en ngote biso tant que non ba peuple qui no biso ba oyo to vota ki Mike Mukebai to loba biso na ba Mike Mukebai to se retrouver na kati ya prison so ki lobby Mike Mukebai abimité le deuxième jour to flasher bango ga moi quelque chose Kabila oyo azalaki dictateur munene asukaki na kokende soki Godin Poy batindi na mission moko boy à faire souffrir peuple congolais na ba honorable na bango tokotia na suka Kabila aza président Kabila aza na pouvoir mo na mboka ote Félix Tshisekedi tozo benga ye aza chef de l'état à comprendre que non makambu oyo bazo luka na ba eli ya Kinshasa et comme Melaye Musika le 23 décembre to retourna ye babiloko nyonso Félix Tshisekedi okanga mututel alors que yo muto prometa ki biso état de droit alors biloko biso nyonso to ozomona te to kotuna ye makambu oyo soki akozala na posa que non acha candidature comme chef de l'état a ko expliquer biso pourquoi akomaki ko continuer pouvoir ya Joseph Kabila ko kangaka ba eli ko kanga peuple kasi oya prometa biso eza yango te to ko lembate tellement za engagement o biso to zwaki to ko kende na ngoti na suka. Merci beaucoup, merci. Balandi ya Congo Esengo TV, merci Nabino. Bino moroboyo qui commence que bato balobi. Tokuta na bino sous lobby parce que oeza Congo Esengo TV. Tobi to ozala chaque jour to ye basi Mike Mukebai akobima ou pas. Dans lobby tokuta na sous na bino na 11h to ozala wana po na routine de la bino ba image na bino. Bye.
Vous êtes trop amoureux du pays. Congo Essengo TV. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Essengo TV.